Samatia Munzungu. Whoa. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans notre émission Skal. Merci à vous tous qui êtes déjà branchés sur notre chaîne DIM TV. C'est Fligence Mabila, votre humble serviteur. Aujourd'hui, je suis accompagné d'un artiste théâtral, c'est lui qu'on appelle Maviokele. Tokoltali Sabino Lengeni na banda ki carrière na penani oyazali. Oui, yemoko se présenter lisusu po na bino ba ebozwa na libanda ya mboka boye ba lisusu na nyaza Maviokele. Bonjour Maviokele. Ouais, bonjour. Oui, lelo okoki un peu kolimbisa olongola ta moi linette po mingi ba ondi mateke na fandi na yo. Oui, ouais. Ba na Paris, ba na Londres, bo moni vraiment Maviokele yo. Nebi déjà que mingi bo lobby j'ai non za la kitoko boye yo naza Maviokele. Oui, Maviokele lelo vraiment eza esengo omona yo na teni na yo oyo po ngape naza ki surpris ya komona boye donc ozala no bogar hein. Bon, on est à la Maviokele osko eza gelo. Ouais. Oui, ba na Paris bozo kanazana gelor nazana Maviokele était na fandi na gelor mais na ngina yo kalisusu ata Wana papa Maviokele. Wana papa Maviokele. Oui, aujourd'hui toza vraiment na yo pona kolobela kotalisa bana mingi à Paris surtout nazo tout apo bande basenga kinga yo. Kolakisa bango Maviokele azanani Maviokele awuta wapi Maviokele okoki lisusu ko se présenter. Ouais, Maviokele prénom nanga ezali Gelor Ponzo. Mwana papa José Ponzo, ya maman Hélène Kiese. Donc Maviokele aza artiste et comédien oyo asalaka plaisir pour na bato ebele. Yango wana na présentation nanga ya liboso ya ndambo. Donc na bandi carrière nanga na quartier na commune Makala, l'église Christ Vie. Et pas pasteur Levi Malou na Edo Mazita. Na bandi wana ti e ko sala kinaye na à partir ya église tango Kabwani tu ko sala groupe à quartier Force de Frappe. À partir de Force de Frappe tant tu ko Kabwana na Makala na avenue Congo o ba ebi bana Makala o ba dans la mikili ba ebi Makala avenue Congo tant tu ko Kabwana ndenga ba groupe à quartier toyo mekato kende test na groupe à Tito et Simbaki vraiment te parce que journal to kendaka yemo azaka te na ekolo mwana na tokei na groupe à Papa Lobé le loza na Londres na pesi bambote belé skazali na eko ya na groupe à Papa Lobé na sala ki presque 2 mois na koka kango penati na ekolo ngwa Papa Lobé na fa na continuer théâtre quartier papa ba masa na mi balé bando jouer batatu moko tatu ka sebu moko tatu chimanga kufa que son âme repose à paix. Bayo ya pas na chic choc pas vient na biso ngadia ya ngadios. Oui, Maviokele nakatiote le problème ezalini idole na yo ezalaki nani po okota ki na domaine non ya théâtre ndenge nini. Ngape na idole na ngata na ndoko lezaki ngadia ya ngadios na sans souci. Na sans souci. Na moi mukesta obi tang ba de temps en temps ba comédien ba comment ko bima na comment ko linga pe sous Tito Makasi. Donc il donne na sans souci. Parce que pour arriver dans le domaine de théâtre, na éviter ceux qui ba poussa quand pas mutoto yo moko na ba fort na yo tonde. Bon, nga pendant na satanda te que na rosa théâtre. Parce que ceux qui papa za qui en vie alnga linga kutute. Parce ina muta rigueur makasi. Maman pe côté na bando ko le pas maman tant papa kufi, maman pa bando linga muta bando ibsangeza musala soni tanga classe. Nazara la mauvais souvenir na kima classe na yo kende spectacle na école ngas comme na ndo nimé na spectacle wana oncle na biso akota akanganga la kati ya spectacle po bimisanga epesa des ordres de bana bando wulula ye akenda na ngai journal ba betanga mabe donc regret na ngezaka moko mama na oncle wana soki bazalaki lelo ba mon niveau na comme nango mais lelo baza d'accord par rapport à ndé bandor boy jour na sala test mutasa sanga test mami jokisa ngade de zalate Jani Versace zalate apo firin zalate na sali test jokisa ebisinga bi biso atobengana na otendongo sali test boye zalana nous allons répéter tout à l'heure après, ceux tout le monde que ça va au tika là, ceux tout le monde ça ne va pas.
ba libéré okende na yo beta moi un mois moko boye na répétition nde ezalaka koye siko bimisa ba makasi nyonso journée mo to fandaka boye ngade de ngadio saye moto mo prêtre ye abengi jani acheka abo aningisi donc yungulu tanga ningisi ki yungulu et sali ke ba lekisi nga jani aponi 5 personnes bo le kala bo jouer to bando jouer bando bengala batu nyonso natikala nga mo na scène et pesinga na ngubanga natika nga moko ba poneli nga liso 5 personnes na bando jouer na bango donc ba bengala kaka ba bengala natika liso nga mo deuxième tour ndenga deda ba fantinga kombo ya maviokele muta après ba quelques mois ngade de ngadio ça yo voyage kene poto tanga ke poto to tikali na ba po na Jani Versas apo firenze parfait de bonne odeur to tikali wana pas journée mon akima répétition vide lo yeti na ndako na biso ayo zwangai abike chef apo abi yakalobo jouer. À partir du jour où on a fait ça, on a combo maviokele. Nous allons na combo monter au déjà na quartier déjà où on a déjà dominé. Lambio. Ouais pour na bas spectacle quand il va dans ça. Na bas spectacle donc on a qui grave déjà. Ande ba yo pesa combo maviokele na bando jouer et au sala que Jani na po ba ba voyager via yi. Vietanga tali ba pecho na tika banga photo fula bango. Nde sali que première pièce ce qu'on a joué na ngadia dia nga patron ngadia dia boy na nga mais journée bisanga bona mona na bi yango tato alinga bengala ngala mouvement no nini na kendo jouer ngadia dia boy na nga patron no bandonde jana bendinga panza bite ko banga te tala bo bando expliquer ngo moni veso ko jouer ne zaka boy la m'équipe premier épisode boy esimbi on a titre ya pièce wana zalaka nini ceux qui ont se souvenir agence louplera tanga uti poto skaye pièce to sala agence louplera et katalaka parce que producteur a son bango après voilà to jouer jusqu'au pièce moko sur ya makasi ngai ngade de ngadios muselu na nani c'est na bosani tena na moniere biso misatu ba domestique biso 4 pardon ba domestique pièce wana pezaka na moto fort donc bimalanga pena ya makasi po ba chaka izaka ba pièce wana mibale natika tante na bosaka dire tie ko sala ke yango isalinga pe lelo na za maviokelo na zali oui maviokelo lelo to zobeta lisolo mususu mais okoki koyeba combien de pièces yo sali epanga dia na zali belé parce que na bande sera ba po tango ye moko aye komi et comme isko ba sera ba po ezaki ba pièce ba ndo pe so rôle principal te o mona ke ozala rôle même so jouer papa na po Firenze to papa na Jani to noko to o jouer maintenant via ye na romo zo sko ba rôle principal po na yo ezate ke o mo ke ba Jonathan tika na bango bazo finanga ba ilo ngala pe ndalo ba te ba ndo ba o ngala ba ndo comprendre ba ndo finanga te ezaki nini na mesana no TVT siko pona mesana TV sala ke ba ndo pesa ngana ba rôle abongo ya mikemike tant na yo mesana TV ngadia de pe écoutani na arriver ngadia de yango sala siko ba ndo pesa ngana siko ba pied ba rôle principal en plus elle a joué bongo nando tiki la ontante tout en nazo niata ti le loko du batu musu ba reconnaître que na jouer pas ngadia de kaka yo sala ke na 2012 nde na ko longwa Chic lo yenge pas bien action ngadia de ngadios place azala pesi mbo théâtre donc makamnyoso ngadia de ngadios po biso to ndo bengi ka le mutu makaminga bando yebsa na ko mo comprendre dans lelo obinini ando biso lo mo bitala omoni ba konzinyoso bomona batala abino soko yo mu konzimo afandi place bo yaka se présenter ayebi yo atalaka mo ko ba vie makamnya loba mais na ko mo kuta na lelo omo na ibsanga osala ke panga de ngadio singa bien lelo esali ke na 2012 na longwaki toke to sali tout vient de Dieu na biso de papa vit de loin donc kuna na za chef sali otoyo olanda ki na sima papa vit de te to longwani nzela mo ya ke liboso ngala landi na sima na otala mutu nyonso ndenga chaque jour o ba rekitara batu ngala zalaka na sur place biso to yebike yo olanda ko landa na sima ndenge mokili mobimbe yebike okenda ko mikotisa na groupe amuninga na yo te na kenda ko mikotisa te
Et à cause de n'a komi coach ambeba recrutement nyon sauté salama na zalate. Première annonce ya recrutement salama na antenne A. Première annonce to annonce recrutement na antenne A to pesi numéro. Ti batu nyon so babenga bayaka ngala fandi bo bayaka okutanga wana. Mais tolingi lo tolongola eloko ezala mutu ya bakinois bana poto nyonso nazo pesa kaka toujours bambote. Tolingi tolongola eloko mo o bazana ona mutu ke Maviokele ayaka na groupe ya muninga na ye vie de loin ba travailler pour ti lelo groupe tolbaka groupe à vie de loin. Nebite ceux qui eloba makandenge ni. Mais est normal, il y a groupe à vie de loin, il y a groupe à Maviokele était. Yo kasi neti ngade ngade stanga longwaka minzoto. Akenda pe na batuti. To wanda mona chic ba koma chic choc de ngade de ngadios. Ndenga mona tout vient de dire de papa vie de loin. Oui, ce que eloko wana bolongwa nzela moko. Boyo kana ka déjà tamboza na groupe otondeni. Te bon, ya ka osala ke na 2012 wana ba le 8 mars fallait que la production mona bandundu. Wala nga na okende montage na antenne a nazo na diriger tournage na okepe montage. De là bi yo amutu na ngai tellement que sali na oke bandundu ville bandundu ya mboka na bino na okenda ngote na omimayo. To kenda to sala publicité et bandole kapé kuna to keipe to jouer siko ezaki jour à tournage to comme na tournage na David Poutou na boso na té journal ils aura le 6 mars il y a 2012 tournage tellement boule bête que kati voyage pe ya bandundu ya na 16h et yo sala god nanga déjà de loi kinda nango ba 16h wana na kepeti côté to zorabis to kei siko tant ba benga na bengi ba ok tournage katani pour la région mbula boye na boye la pesi rapport nanga et pas ba chef ou ba ndo diriger biso parce que nga la zale chef na diriger tournage na kenda montage par rapport à yo ba na voyager na ke ba bango siko pona bango ba bulaka ke na kati na tournage pour la voyager or que zale bon par rapport à moi yo ebikaka moi ba jar mo ikotaki yango senga ina mi benda la ngai. Donc par rapport ndeto kende ba coup de fil comme ba comme benga biso na téléphone a kutu boy tala bazolo ba boy ba zong sabo ba bimisi na rubrique mo ebima pona komba video de l'autre kato komaka ndalongwe na ye ngala tikali en plus na continuer ko diriger tournage na ko montage mais par rapport ebika soki msusu batu msusu bakanio o bando comprendre kana mama kamo boy ndena ko comprendre à partir voyage climat zalel sou bien té ndé ko sala na se retirer na ngala zongsi ka ba cassette na longonda ba charge ezali na maboko na ngala zongsi ndé na se retirer ki mais na ndenga mabete fandi sera vraiment bateau ba pesa ki confiance soit notondi bon ils ont qui na réunion na remettre biloko ala nyonso na miso na ba na ebise na lobai na ba teke na longonda na lobai na ba partir lelo na odige na ngali sous tournage té na okepe montage du sous té au kana loba yango wana après na keindenge réunion sila ki bula ba ke mardi na ya rep na yepete tant na yete ba comprendre déjà que muto ami bendani fandino na palais nde boule skoyo et yo kanga makeno il faut mouvement beta ma papa to fanda 3 personnes vie de loin na masala biso mo a changer play papa roi de play boule pesami to bandi pe ba dimanche tindenga non c'est pesama recrutement pe bani. Lorsque nous avons les lacs cabana poto, il get masangunu, nous avons les lacs pour la likambo au groupe à vie de loin, nous travaillons à kuna paye Maviokele. To habiter ti le loko anezolo bama, nous avons vraiment to longolango vraiment les londe to silisango, présent makambu na yo, to silisango. Obi o nyonso ba loba pona ngaba loba la bon parce que kuna ngam na coordonna. Ngapo na ngana omona mabete. Au moins que ça la groupe est mabete. Msuba msupe ba rolo ba kana ajne ton à niveau na ko ça déjà groupe ko ça groupe est mabete et là on a yelo to tiki la ngotante. O tiki benata na ko kina normal et kende lango. Mais acte que nazana seko na seko. Ouais, c'est qu'on a si côté au sali déjà comme au sali combien d'années y en a vu de loin vos ensemble. Presque 2012 à 2006 ans. Oui, 6 ans. Dans 6 ans on a toyo comment on a que succès aux hommes à mingi les sous vie de loin qui n'est pas production libanda mboka vie de loin ça makambo mais yo pose travailler dire dans un groupe na et le quoi dans vie de loin ce voyage ya mutu mon groupe qui ndine yo ko kenda yo mingi
te mais sur y anga mona okende oui et il y a peu déjà na kenda na pour ozonga. Mais est-ce que vous pensez les sous à créer pelo konayo au monito ala mukili na kolo baka te que na o penser déjà na sala boy ce qui moment est arrivé na kuta na mona might tala mona mai nga problème na ngeza boy to solo linde basola na kolipe mais oui si tu l'as pas regardé le protocole là qui soit tu colles tu l'as tout le matin ce moment où il si ça va na et ça que tu solo na mona mai papa na que ça la magam na nga pesi obi ke mbongo ekabola bato mbongo mais faux oui, plan na ye bien et ça mbongo na mwasi mbongo na mwasi sikoyo lelo comment boyi ko gagner contrat mo yo na vie de loin anga za chef na yo oza directeur oza apesi yo ba poste yo zala na abinga fona lia likolo na yo et ko créer le problème te na ye mais premièrement ndenge toza bongo ya za numéro 1 na numéro 2 mbongo seke koti mutu nano arolie beleza ka numéro 1 après ngala landi et soit ka hauteur et songa point il faut soit masa no bo utane siga moral ya likolo na oli so et songa point kasi za groupe na bino mbalezi obi nde toza boya eza un mususu yo ko mabo bénéficier 10 000 francs na un mususu mo mais bato yo ko aider ya ko aider bango ba moni ke aider bango lo sambola bango ezani pambola mutapesi tant ba pambola yo ani faut l'obliger que oluka yo so ngo bebi sa place yo lukela pour créer ni aider sur bato na te o mona ngotata yo mo donc il faut nazwa o nga esenke na gagner o yepe senga gagner toujours mon absence ya maviokel absence ma viokel na banzondi réponse na ngezali kota na YouTube au côté na YouTube obeti ka ma viokel yo mo kota na YouTube obeti ma viokel to so za la batu na poto ça l'effort au solo na batuni est-ce que ma viokel a tournera te réponse est où t'es pas na bango les amis to ke na bato bateka po ba cede nyoso basombaka ya ba cede pirate bazaki na facilité tango na poto banda somba cede au moins la cede moko à partir kuna ndeko na tindeli ya bango ba multiplier siko comme il y a YouTube à partir de YouTube so télécharger l'homme sous au monde bimi sans son à partir de YouTube so télécharger pe l'homme sous au monde bimi la qualité image moi mabe au comprendre yango ça là que moi awa ezo moi et là ezala ki na ngopete mais à partir de YouTube so koti eza bana poto so tuni ba on a minute au moins presque ma vu que la tournée biloko ebele oui venanga buda moi na Lyon donc ozoyo ka déjà Gad Mukendi yo ozoyo ka déjà makam oyo ma vu que les lo lisusu soki tembe pe tuna buda moi na Lyon arrive so na boka vina nga moi na Lyon na kanimbu yamba mobali ya mama rimbu yamba donc Blaise Domingo Fashion na Lyon ba noko Willy Maputo na Lyon wana ba honoré Mwanza na Lyon donc so tuni ba oyebiso bataillon ba oyebisa eza France partout ba oyebisa oui mais lelo na ebité ceux qui ozalaka bon terme na patron no yakala ngadia oh wana vina biso bino na bien tata nyonso soka boti mwana na ye atanda mwana bimana ndako na ndenga mabe soka moni mwana o évoluer et sengo ezalaka yana ya tata okasi et boti ngala zaka boy partout na kindana loba na mwana na yanga dia dia et bon tozala à bon terme tende ouais merci vraiment pour les locaux mais les longs ngadia azosenga batu ne nyonso akala babino bapo bajani bozonga kutu to moni ebele bazongi déjà ba mao bango tout batu moi ya kala mingi bazongi déjà ouais bango tout lelo botikali mingi te bino bat bozongi nanu te olobi oza na terme malamu na papa na yo te omoni kozonga pena ya la ma bete ya bien mais un mususu faut total ba o pe bazongi un mususu bazali na quelque part tenga déjà na quelque part mais na kozonga wana te mais soki sengi na intervention na roye intervention na tourner wana groupe na nga so na yepe na tourner muto alobala mais ba boya opeka et pas là ba yipo boya nani oboya olobi déjà azepa elonyaka la peur ki hotel ma yaza pa na robete yo bete elonyaka
na bien vieille mona sera que ma vioquer la ga tourner longa kala boye longa kala fa ina ndako azo suspension kanda za elongi na kala kana ozo sango ya sika ngala yo tourner longa kala boye la tourner jo sa kuta muntu na kuta boye ya ngwa kuna mais oui mais oui yo ye kokuta ba ndako na bino atozwa ndako ofutela so ke okuta folie ate na lobinde boye yo yaki kokuta ba bo so yoza e endroit bongo jani biso nyoso na ba jani bon na bien après génération ba jani biso après génération comme niveau mona bango ndenge nino comme niveau mona bango oh même moi la nyoso na so ba na buka lupang so ba chebana yo kazi ba chaka mwana liboso aza droit de porte to 3 portes mais tata pa okyo ba mwana na yokisanga soni na vie na kipake vraiment te ma olongole la buka lupang te na rozane mais na monora tata mo ndo za benite oh na ebiso na za benite mbe omoni ngabo to ebite za makambu na yo so na za benite ngamo na ngabo ite ozolia mwa mingi azolia mwa non okambi na video ndé bana poto bazolela ezaka kolia te omoni mutu soki apa kolia soki mutu aza na kimia emona la ra komona mutu bo omona ke mutu aza na kimia so pe mutu ana kimia te komona boye laxaka ke o atalia kandeni ana kimia te. Oui, il y a pas c'est ça que tout le monde qui baninga na to seka tout le monde ba vie de loin tout le monde ba mama kalunga tout le monde ba artiste nyonso na ba o ba ina sima na yo regret na yo za ki nini ta omoni ke yo zo ka invitation te na regretter te pour ngai eloko na sepela premièrement mutazwa ki likanisa to seka wana parce que so tali bamboka mususu presque bamboka nyonso bazala ba événement na bango basala pona ba artiste na bango pona ba musicien na bango tout monde neti ba nini ba kora vous comprenez eza biso teza mboka mususu siko biso pe wa neti na para ba comédie basali to seka ngala sepela ki mais eza ne bandi na ko za peu précédent on ba sélectionner kana c'est bon bazoki bato ba ebosala musala baza ba meilleur basali boulot et monani pe ngala za fouteur te mais likamnyo so mona likamnyo so to pesa ngo temps soko pesi likambu temps so itana ekoki omono bando forcer sur l'autre soki tembotuni ba die merci tanto bango ba ebinde biso to zailaka msu to ya chic shock ana so moni ngo yokelanga msu na mawa mais nazaki na débit lelo susu bango peso ba moni biso bazaka na sengo biso peso to moni ba to zaka na sengo parce que musalo to ndo yo sala bango mtu ba filma biso bango mtu ba montaka biso pour mukile tala on comprend na zaina on a niveau te mais lelo sali pe ke nzamba sali grâce na comme na niveau pe na sali eloko nyoso ba mimango malembi so eta na we koki nango o bando forcer le côté oui na carrière na yo to ebité ozana elomo oyo zona musala o trophée moko boyo ozana on a parlé. Ouais, Isali. Trophée à Isali diplôme de mérite. Wana nani pesa. Ko babilo ko comme belé nga pe na fa na nga boy vraiment Fulgence Mabila to kanisa. Ouais. Wana ya Kinkara. Ya Kinkara. Mais au méritara na. Oui. Mais na bien eloko nyonso po malibando banda na kinat. So mérité déjà na kinat c'est que libanda po mérité. Oui ve na nga gad mukendi ve na nga pele mufutu. Lango nde babiloko botinda kingala yango vraiment ngina sala ma viokele na génération na yo ndengo za ndo mona bango tout wana mutu moko abangisa ko mutu nini abangisa ko vraiment ce beau telemi boy monument et temaso na bangaki temeko banga c'est trop dur pour la génération na la banga mututé na banga mututé na génération na mais na yebi ke kingandi soki na ye na kuti bango bana tournage ngape na tourner na bango donc na lingate na tikela bango temps on comprend bon na ebike o ya zelema ngape na zelema so ngala tikeli etanga la lalier abimisi mutu donc il faut to potana pe na repotana betani na bulo ya makofi te mena musala donc yeso atindiki ngape la tindiki na ndenga bulo bokenda na banga kata na banga mutu te mais soki na yo okuta bango na lingaka na za malembe te soki ya otindika ngape fona tindika donc otikela muninga tante quoi. Oui, là nous chutons déjà vers la fin mais na linga ki lisusu teke totika nelo on appelle ça qui autant on s'est présenté
olobi makamsu na linga yo lobo lobi angote netini bote obimisi bat ba mona ko na ba chemise milai bat ba mona ko moko papa moko boye mais bana poto ba moni on det ba ser na nga vraiment ba iget ma suku amoni atali ma viokela za na bote abi pe makambo mingi pe bokenda bongo yo bokenda ka bongo nzela moko lelio kuna mpanzi wana abendio na ebite ceux qui m'a viokela za marié, père de combien d'enfants? Na marié té. Na marié té, na mwana moko. Mwana moko. Oui. Maintenant on a balité. Non balité. Oui. Kaka maman et mwana nande pe bozana. Té tozana té parce que kendani bangola na ye mwana tikala mwana zana ki. Mwana zepa. Ouais. Dans le lot ce mouvement mon anindeti vraiment CMB Karine Mabila Bilaka mwana poto lisusu okipe obenga penza boye. Naza nazele moi cop mon boye problème est que bolingo ezaka bato mibale bakutani balingani makila pe tutani po basala route ensemble ezalaka teke po mutaze pe nomba mo bosali bolingo re mais baninga na bino mingi bake bongo moi to tanga bakombo ezate koloba teke baninga na biso mingi bake bongo ezake bakutani na mwasi balingani bamoni ke bazo évoluer par rapport à ndenge banda solo masona bango esali ke noko patambolite donc ngala ngai nalinga kokitsa mutu te o comprendre eza ndeto bandolo ba mutu na mutaza na tana ina chance na ye o comprendre epeseli ba massa mususu epeseli yeti o comprendre na sens à bien quoi oui Orphée Kinkela le shooter d'Elix Maviokele bamoni na bango ba bike na zana yo mais balingi ko ba sentir que Maviokele nde mutafandi wana pona lobaki na ebandeli ki na zana gelor na lobaki na zana gelor sko moi olongola biso elongia gelor na sika otozama na longola gelor pese na longola Maviokele tozala no boete mais Maviokele za papa moi mukolo ala taramoniere linette alati ba veste na ina ba chemise neso ya ba marque nini na ba pantalon so ya ndenge ni mais toki ko peko kabana boete fois moi to sentir que tozala ki na yo moi voir na tozana pour ça to yo kango bana poto ma ba ozela baoze ba yo kama Maviokele na voix na yo wana ya scène obiyo misiko wanzo to mikeme ma minene costo na kati costo na kati na costo ke mutaza costo na kati mais bilo on a liaka na yebi ke moi kilo na to kyot matano bo vimba na yo miyo to yo on a pesé au mona de jozana na wa no pepe na benga pesé benga ko et salo soni po yo mo rande reporter munene na pesé 15 na yoko miko mte pesaka nde baloba na tolo kwa famille tata na ngala pesé 15 Maviokele tata no point te tata ndazwanga tata ndazwanga tata biso mtazwanga c'est quoi kola tata ina yango na bina kola na kati bandiku bana poto bana partout son excellence Chako Mangala de Dirbe na mama Chantal Mangala bino mu yebindengi shangwekei ya bantu ko ba kechi insécurité kotine ba kechi ya kushakana te na utini mete première na ju kechi na koti kukota na koti tu longo ni mete première tu bando pusha na tu kuma na sheriff chauffeur a matiba vitre ngala tu ni chauffeur na murunge boyo matiba vitre pona nini natala kaka na ngina dubaboye papa moka jaleki na coin abimisi mbeli tanga abimisi mbeli na kompanda ai na coin na maboko babandi mbala moko mususu azalaki na coin kotoyo abimisi manteka totalaka mama moko afande liboso abimisi lipa pistonné nde bapasuri lipa batie manteka tourne bakiti na bango bavite ozo shekani venanga gad mukulu bomona makambu déjà bo sentir que na vanda vraiment un artiste là to komi vraiment na suka émission na biso Skal ngala bwa kite yo bwa kite orobwaka na yo orobwaka na yo natanga na ata 4 kombo ndes baser na nga ndeti ba iget musungu ye vraiment mingi azana iget musungu botindela ke pe bilamba la manene aza fier mo mbato bon to komi na suka mais avant na kabwana na bino ndenge ka artiste asengi po bazana batu na bango to yebi biso nyonso nazo pesa Jesus moi chance wana apesa moi mbote lokola mo misano na bato na ye moi temps yango yo ouais ndenge ka rezalaka na kepu na États-Unis na moni Zizel beauté fatale
moi si abato a papa emeta na banu na pesi masala nga Anthony Mutombo bambota to esiko zali kuna ni États-Unis na Irlande na moni Yves mon colonel mon ami personnel donc Yves mon colonel mbota to Hippolyte Kitoko Hippolyte Kitoko mobali nganya mama Laetitia Kitoko donc bobatela mwana Kitoko na ye na bando kita na ye France donc na moni Mesdames kuna mwasi apembe mesdames kuna mwasi apembe yalinga mabanga boyeme tikande mutu makasi son excellence ako Mangala de Dirblin na maman Chantal Mangala bambota trop esika bozali toujours bien habillé papi Fouanani na Dirblin mobale Aurélie maman Mapasa na moni kuna majaki na biso majaki mbala na Irlande wana na Elio na moni Kani Mbuyamba mobali ngani ya mama Mbuyamba na pesio bambota to esiko zali noko Willy Maputu na Lyon Honoré Mwanza na Lyon bana Lyon Buda na pesio mbota to Buda kombolo Buda ko banga Buda na pesi Blaise Domingo Fashion na Lyon wana bambota tro Ans Mayabu mobala Jocelyn Noka GG King na Kingsley bango bazaka na Espagne na pesi bango na Allemagne pardon na pesi bango bambota tro na Londres wana na moni aussi ça peut bambote na sisa aussi ça atika na sisa ko pardon to lela wana na Londres wana na moni mutali boso mon père ngadia de ngadios yango ngena bien ya mangwaku moto mo prêtre ngadia de ngadios bambota tro esiko zali na Londres wana pas Vincent Piana wana batavie ngadios pas Vincent Piana Badrisha moto maître beba zibeba donc batavie na biso ngadia de ngadios mon vieux propre Clément Dangi Clément donc na pesio bambota tro petite sœur propre Bibiche esika bozali bino nyonso ba o pe na bosani ko boaka bo comprendre ka yesu na bosani ko boaka e mabe na France wana na moni vie na ngai KVK Dudu Kiaku bato Canada pe bazali ndeti vie na ngai Emma Mukendi Emma Mukendi wana ma vie na ngai kenda poto tongo Emma Mukendi muluba po kombo nyonso na oyo kaka na suka muluba te naza pe na basarangoma mkongo pe naza partout siko tio bwaka bongo ozwani bon wana bato na ngai bato na ngai ndesi ve na ngai buda nde na obeta sete buda kombolo nde yeboye donc buda kombolo ndenge zo bangisa mukolo yana monoko na zo banga kombona buda osekani buda Oui, merci beaucoup. Là, nous arrivons vraiment à la fin de notre émission Skal. J'étais pas pour na maela de golf. Après ça, on cassé pour na maela de golf. Oui, merci beaucoup. Aminata la sénégalaise et Dieke Moussa en France et pas nini ndekonanga grand frère nanga no konyoso yanga et Mamou Kendiazali. Là, to komina suka émission na biso, j'étais pas seul, j'étais aussi avec l'un des caméramans au hasard grand yaba caméraman. Lui, je l'appelle pas caméraman, lui c'est caméra. Yé mo kwazan des caméras pour ba filmer gaye. Donc Dieu merci tant. Dieu merci tant. L'oncle a dit oui, Dieu merci tant. Donc merci beaucoup. Restez toujours branchés dans la chaîne Dim TV. Mwana makutu malutantu Vuba mumasa matia Munzungu Whoa.